wanje di bundu bazali ko preko bongisa lo lenge nini bango bako kende ko sunga bande kona bino biso kuna na ofelina kuna kusunga bango bana bazali na pasi lena yango di bundu bazali ko bonga mana date ya le 27 juillet wete bakende ko sunga bana na biso lena yango to sengi na bino batata ba mama bandeko boko ka kusunga di bundu na moyen financier pe religieux pe materiel et vous allez malam pour la biso di bundu merci na bino.